Luxe, du luxe. Vacuum, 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 vacuum toujours. Ça me fait très plaisir. Vacuum TV officiel avec des luxes Arnaud Wangi. Bacouple mingi baoke lifelo mingi parce que baza vraiment à côté. Soki omoni mwasi lobilobi akomi rebelle, euti epa papa, parce que omoni trop de blessures, bablessure, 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 ça, à un moment donné, ça va péter. Alors ntango mwasi akokoma, pétage eyeli ye, ale makambo ebebi. Sikoyo yo papa okelela pa na Mama ebandaka boma pa groupe d'intercession, groupe d'intercession, église moko boye, pasteur Alda Maunga. Jamais nakokoma pasteur. Parce que opanza ndeke. Eza etinda na nga te. Ozo korestaurer bato au travers maloba oyo ozobimisa. Eza etinda na nga te, parce que nous avons tendance à être orgueilleux, que ça soit la femme, que ça soit l'homme. Toi bato mu toa mapeka trop. Mobali akoloba: «C'est moi qui commande.» Mobali akoloba: «Nga nde, c'est moi le chef, donc je peux faire tout ce que je veux, tu n'as rien à me dire.» Mwasi mpe akoloba ndenge moko. Mais bokoévolue ndenge nini? Du luxe, du luxe. Vacuum, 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 vacuum toujours. Ça me fait très plaisir. Vacuum TV officiel avec des luxes Arnaud Wangi. Merci, mesdames et messieurs. J'espère bien cette belle mélodie, cette belle chanson vous a fait tellement du bien parce que c'était la chanson Libala Katina Yesu avec l'artiste, en featuring avec l'artiste Pichou Manta. Comme je vous avais dit, on aura le temps de la recevoir pour parler de tout et de rien. C'est l'artiste qui a un nom dans notre pays, dans la ville province de Kinshasa. C'est l'artiste pointu parmi des faces emblématiques du gospel congolaise. Donc, elle fait partie, c'est de la personne de Maman Alda, la servante de Dieu. J'ai dit bonjour. Bonjour, bonjour mon frère. J'espère que vous allez bien. Ça va, Dieu fait grâce. Toujours très élégante. Merci. Gloire à Dieu. Mbote na bandeko to azotala yo au travers le monde, nde bamoni apparition au travers cette émission. Place des artistes. Napesi bandeko nyonso mbote, Nzambe apambola bino nyonso. Nakosouhaite que topasser un très bon moment. Ate kozala molai te, mais quand même Saint-Esprit asunga biso, bandeko bazolanda biso bazala mpe édifie na makambo nyonso tokosolola awa. En tout cas napamboli bino nyonso na nkombo na Yesu. Qu'est-ce qui fait qu'en sorte que depuis que vous avez débuté votre carrière jusqu'à présent, ozalaka toujours na même discours: Nzambe na ngai, il faut appeler ça restauration? Vous êtes très proche au Congolais au travers tes cantiques, au travers tes louanges, ezokorestaurer bato. Ezala nini? Vous êtes toujours focus na oyo eza ya makambo ya Nzambe. Bien sûr, parce que je suis la servante. Naza mosali, naza star te. Star na nga, c'est Jésus-Christ. Nga na mosali. Donc faut natikaka kaka na se ya makolo na ye. Esika nyonso nakokende, faut naproclamaka nkombo wana. Yango nde moto eza identité na ngai. Yango nde moto ezosala ke ezosala eloba bato bamona ke oyo aza ya Nzambe. Voilà. Donc yango wana faut natikala kaka ndenge nazali banda na banda ti lelo, naza kaka wana na se ya makolo na ye. Excusez moi, nous avons essayé de parler de les à côté des agates parce qu'on a dit dernièrement, on a organisé une conférence de couple, où il est avec impact, avec succès, tout sur la paix en gros. Mais nini esalaka timbre vocal là, ils ont toujours le même, ça change pas, ça gonfle pas, ça diminue pas, c'est toujours comme ça. So, oh, c'est Allah, so, oh, maman Laure, so, oh, maman Lydia, hein? Il y a sa distinction au travers du timbre vocal, hein. Non, parce que je vais rester unique, je vais rester moi-même, je vais pas imiter. Parce que maintenant, bato mingi bakomolinga kaka lokola ye ayemba boye, nga mpe nayemba boye. Moi, je vais garder mon identité. Parce que soki moto ayoki voix na nga, ayebi ke wana mama Alda. Soki mutu ayoki babi wana eza ye. Naboyi koimiter. Nalingi natikala nga moko. C'était venu comment, la musique à vous? Eza kama ba Eza appel, hein, eza appel. Le Seigneur m'a appelé dans ça depuis longtemps. Abenganga depuis longtemps na kati elanga ne na nzela loyembo na banda oyeba depuis âge de 17 ans ou de 16 ans comme ça. Nazalaki trop jeune, on est na chorale, ti parcours na nga bosi boyoka ti lelo. Donc voilà, eza vraiment eloko oyo Nzambe atiaka kati na ngai, eza don oyo Nzambe apesaki nga, azocontinue toujours kobakisaka badon. Même donc on peut penser à ta fille propre, ta fille biologique, à ta fille chérie Priscilla. Ye mpe Nzambe abenga ye na nzela Opesi mpe na loyembo. Loyembo. Ouais. Mesdames et messieurs, c'est la servante de Dieu, la diva chrétienne, vous concentrez bien, maman, là, au travers de cette émission, Place des artistes. Quand il y a un ba les à côté, na ba les akati. Dernièrement, au ça la conférence moko de couple, et au koleka malam mingi, bandeko ba organisaki, on s'était tellement bien passé. Mais eloko etiki bato, makambo olobaki ezali ya motuya. Bato mosusu baesinga na tuna yo motuna oyo: est ce que au jour à venir tokozwa ba ouvrage nango to badépliant? Parce que eza baverset biblique, eza bamosusu basi bakongoli balinga kotanga te, mais so aza na eloko nde moko ayebi kaka oke kofuye kuna. Mais vous avez organisé conférence de presse, conférence de couple, est ce que vous avez pensé ya kosala ouvrage moko to manuel moko mpo etika libela? Parce que en écoutant parler comme ça, ozalaki na ebele ya kopesa bacongolais et puis bacouple bazalaki satisfaite. Oui. Nazokoma livre, hein. Nazokoma livre à vie na ngai. Parce que le Seigneur, c'est ce que le Seigneur m'avait demandé. Nakoma livre. Nde naza boye, nazosala déjà journal. So nasisi journal, c'est là que je vais entamer l'étape ya nini, pardon, ya édition. Édition. Hein, mpona toposede nde nini na obimisa livre, nazobimisa ouvrage. Nazobimisa ouvrage na nga oyo ezolobela vie na ngai, oyo ezolobela nyonso, tout ce que j'ai vécu, ezala ndenge nabotama, parcours na ngai, na ndenge nakokutana na Nzambe, na passé 15 mois libanda, makambo nyonso Nzambe ayebisa ngai, tout nyonso nakoma wana na livre, ekokota en long et en large. Tout à fait. Sauf que la charge que le Seigneur m'a confiée, naza mandaté, eza mpona sentiment na nga te. C'est ça. C'est pas facile ya kobeta vie na yo, bato nyonso bayeba vie na yo ou bien vie ya couple no, c'est pas facile soki eza Nzambe te. Olakisa bato oyo bazalaki, baza quand même na certaine ignorance ke Nzambe mpe asalelaka mpe bato, achangeaka mpe bato. Mais bien sûr. Toza na kati ya ignorance ya makasi, tozovivre dans l'ignorance. Yango ozomona tozocommettre baerreur mingi na vie na biso, surtout bacouple. Bacouple mingi baokeli felo mingi parce que baza vraiment à côté, bazovivre vraiment na kati ya bosoto. Olobaka, mama Alda, obanga barisque te, mama mbo olobaka ozokorevese nyonso, tozokoetale comme ça. Risque nini? Ah, ya bavérité mosusu ezalaka. Mais non, mais non, mais non, mais non. Donc oza na bato Nga naobanga mutu te, naobanga nde oyo akelanga, naobanga nde Nzambe. Naobanga mutu, naobanga mutu, naobanga oyo a mutu oyo Nzambe akela, naobangelo nini? Donc oza olobaka bosolo, bato. Ben oui, il faut naloba parce que les vies doivent changer. Tout à fait. Tozovivre na kati ya ignorance, tozovivre na bahypocrisie, lokuta na bafamille, bosolo eza te. Alors, papa, mama, bosolo eza te. Alors quand vous parlez le pardon dans le mariage, olingaka oyelakisa biso nini? Oui, nalingi naloba en dehors de tout ça, en dépit de tout ça, toza bato, nous sommes des humains. Tozocommettre baerreur, eza na mabala na biso, partout tozocommettre baerreur. Le pardon nde nalobaki ezalaki, eza thème moko très large, mais nga nalingaki na se focaliser na kati ya mariage parce que wana ezalaki expérience na nga oyo nga na vivre. Nakoki koyeba likambo oyo nga na vivre te, mais le pardon ezoya, eza na amitié, eza na baeglise. Ozomona baeglise ezokabwana kaka boye, manque à pardon, makambo eza ebele. Alors nga azali focalisé na kati ya mariage. Na kati ya mariage tosala bambeba mingi, papa, mama, mbeba ezali de part et d'autre, mbeba ezali. Papa, il se comporte pas bien, mama également. Ekozala papa aza doux, mama aza douce te, baproblème eza ebele. Alors mpo totambola malamu, mpo totambola ndenge tolobaka mokolo ya mariage, jusqu'à ce que la mort nous sépare, donc mpo tocheminer ensemble jusqu'à ce que la mort va nous séparer, faut tovivre na kimia. Na kimia. Mais soki bamakambo ezali, tovivre na kimia ndenge nini? Kimia ekozala te. Yango wana. Ndenge liloba Nzambe ezoyebisa biso to pardonner 77 fois 7. Eza mpasi mingi kopardonner. Omona mobali oyo atrompa yo, mwasi oyo atrompa yo, opardonner ye, c'est très difficile parce que nous avons tendance ya koloba: "Ah non, c'est fini. Ah non, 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 ça c'est trop." C'est comme si ça, maman, je ne saurais c'est pas. comme si, maman Alda, vous avez vécu des choses dans le mariage. Mais mutu alobaka te, alobaka te. Nakoya te kaka nazwa plaisir ya koloba nte nakuta koloba na début. C'est pas facile oyo oloba vie na yo, vie ya couple na yo, soki naza mandaté mpo ya Nzambe te. Soki Nzambe ayisi nga: "Vas-y, kende koloba," parce que y a des couples qui vivent de ça, mais baosala hypocrisie. Yango nga nazoba babima na hypocrisie, base libérer, base libérer, bapardonner. Ah ben oui, oyina mobali na yo, oza na kanda mobali na yo parce que makambo basala yo, okanga moto, okangela ye motema, moyen makambo emarcher eza te. Yango ozomona bafoyer mingi bazoplonger na kati ya pauvreté, baproblème par-ci par-là, bana bazoévoluer bien te. Ce sont des choses oyo il faut toéviter. Il faut tofungwama, tosengi pardon, tocontinue nzela. Et bon, jusqu'à quand okopardonner te? Jusqu'à quand? Alors, maman Alda, au travers de cette émission, quand vous avez dit, parce que j'ai assisté dans votre conférence, c'était tellement bien passé, vous avez pardonné, en quelque sorte, notre papa. Est-ce que Lui aussi, il m'a pardonné. Lui aussi, il vous a pardonné. C'est que bato basalaki yo bamabe ebele ebele là. Est-ce que yo po pardonner bango? Na pardonna, na bosana na bazalaka kutu na Soki motu baye na neti na nga. résidence, okoyamba bango? Soki baye Na résidence. Soki baye, bayebisi nga, bareconnaître mabe na bango, nga nasi na pardonna bango. Oza likambo na bango. Bien que baya liboso na nga te boye, baloba: "Pardonne biso, tosalaki yo boye boye," mais nga déjà na pardonna parce que je dois être libéré. So elelo liwe eyeli nga, nakeli felo mpo na pardonna mutu te. Non, je dois être libre. Mais soki aye inde na ndako na nga: "Limbisa nga, nasala yo boye, nasala yo boye," nakopardonner nga kutu nasi na pardonna ye, nasi nalimbisa. Alors, au travers de cette émission, bandeko to bazotala biso, quand vous dites le pardon dans le mariage, maman Alda, comment se faire pardonner? Parce que ça, bato mosusu bakocontinuer kovivre toujours dans l'hypocrisie, kaka nde ozoloba dans l'ignorance. Oloba na biso nini? Eza likambo ya koreconnaître. Ya koreconnaître faute na. Reconnaître faute, non, parce que nous avons tendance à être orgueilleux. Que ça soit la femme, que ça soit l'homme. Toi, batumu, toi, mapeka trop. Mobali akoloba: "C'est moi qui commande." Mobali akoloba: "Nga nde, c'est moi le chef. Donc je peux faire tout ce que je veux, tu n'as rien à me dire." Moi, c'est pas okoloba ndenge moko. Mais boko évoluer ndenge nini? Bokopesa Nzambe place ndenge nini po œuvrer na ndako na bino? Omoni ke kozala cacophonie. Omoni ke bokonzi ozalaka problème sur problème. Bokofungola baporte ebele. Papa afongola baporte ntango ake atrompe mama, asali bamakambo esengela ye te, afongoli porte. Mama akei, asali bamakambo esengela ye te, afongoli porte. Manque de pardon efongoli porte, maladie ekoti, kufa ekoti, pauvreté. Omwa makambo nini esimba asu te, makambo emarche asu te, eza manque ya pardon. Yango wana il faut to se pardonner mutuellement. Ata papa asalaki yo mabe, même si ça fait très mal, limbisa ye, limbisa ye. Kaka ndenge naloba ye mokolo wana, kosambela mingi mpona bapapa, mpo bapapa nde bazalaka à la base de tout, parce que mwasi à la base aza méchante te. Mwasi aza être moko vraiment soumise, aza être moko très faible, innocente. Mais soki omoni mwasi lobi lobi akomi rebelle, euti epa papa, parce que omoni trop de blessures, bablessure, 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 ça, à un moment donné, ça va péter. Alors ntango mwasi akokoma, hein, pétage eyeli ye, ale makambo ebebi. Sikoyo yo papa okelela pa nani? Yo mwasi atosala su te, soki nalobi boye ayokaka te, boye na boye. Mwasi wana kutu okomi koloba mabe ya mwasi no epa bato, ozangisi dignité ya mwasi na yo, obombi secret ndako na yo te. Ale libota ekomi exposé, mutu nyonso akomi koya kosala mabe na libota na yo. Ozomona, c'est ça le problème. Donc yango wana pardon eza à la base de tout. Toyeba komikitisa. Atosali mabe, mama, limbisa ngai. Yo mama, nde liloba Nzambe ezoyosa biso oza, tu es la couronne de ton mari. Prie pour ton mari, senga na Nzambe akomisa mobali na yo exemple, mobali na akoma modèle comme le Christ avec son église. Tout à fait. Parce que mobali esika azotambola, ozotambola na ye te. Babêtises oyo azoke kosala kuna, yo koyeba te. Nzambe nde oyo amonaka nyonso. Ntango akomi devant asala bêtise, ntango atali, abi: "Non, je peux pas faire ça à ma femme." Ase réservé. Eza nini? Grâce à baprière na yo, opréserve vie ya mobali na yo. Yo mpe mwasi, la même chose. Mais surtout, surtout, surtout chez les papas, biso basi toza na lokola baintercesseuse ya mibali na biso. Faut tobombaka bango tout le temps na makila Yesu devant ba Jezabel, devant ba tentation nyonso oyo ekoyela bango, Nzambe apréservaka bango. Tout à fait. Parce que papa ye azali, il est le chef de la famille. Donc ye nde aza roi ya ndako. Donc il doit être vraiment intact. Ntango papa aza gauche droite, akokende asangisi nzoto na oyo, azonga awa, akomi on dirait mutu moko Kiwelewele. Akomi kiwelewe nde bakokotisa vie, nazoyeba te nasala nini, nasala nini. Ale anéglige famille na ye na bamakambo oyo tokoma oyoka lelo, bamvutuma banini bake kokotele soki nini kuna. Ale bakoma olese biloko, bakoki olese te, balusi ye motema, atiki famille na ye. Yo tata mobimba, mwana moke akimisi yo ndako, otiki mwana basi, mwasi na yo na bana, oke na yo mpe ozokende lokola mutu, lokola agneau bazomema na abattoir, bazoke koboma ye. Donc okomi no na kati ya aveuglement moko, obosani mwasi oyo obolakanaki na liboso ya Nzambe, obosani ye, obosani bana oyo Nzambe apesaki bino. Éducation ya bana ekomi bafoué, bana bakomi otelengana. Après lobilobi divorce, bana batelengani. Ozomona makambo yango ndenge eyaka, parce que le diable, ntango azoya mpona kodétruire, asala calcul déjà avant. Soki nasali boye, soki bakutani boye, ntango bakozwa ye, bakanga ya balusi ye motema, mwasi atika ye moko, asupporte te, akozwa bana, akokende, bana akoki kobokola bana ye moko te, bana bakomi bashege. Eza aplanifiaka yango déjà. C'est ça. Na monde des ténèbres, tout est bien planifié C'est ça. po ekoma na monde physique. Yango nga nazomarteler kaka sur Le plan pardon, spirituel. Sur les plans spirituels, il faut vraiment tout ça là, très attention. Il faut tozwa Jésus Christ azali kondi na ndako na biso. Toza na kati ya loyenge trop, toza na kati ya loyenge trop. Loyenge nde ezolata biso, yango nde ezoboma bafoyer na biso. Tozonga bato, hein? Toza su na temps te, Jésus revient bientôt. Toa na temps te, yo ozoka so na temps baloyenge ezanga ntina. Oli ozala concentré na famille na yo, na foyer na yo, éducation ya bana, ndenge nini tokobokola bana oyo. Lobilobi so liwa ekuti yo, bana na baotelengana, bafamille no bakoya, babotoli biloko, bana batelengani. Ozomona ke eza na sens te. Yango bafoyer mingi ezobeba, bashege bazokoma ebele. Ozomona yango wana, il faut se pardonner, quel que soit le problème. Donc ezokipe te, eza na Ata ezokose répéter, yo esengaka na Nzambe: pesa mobali na nga makasi atika makambo oyo. Tout à fait. Pesa ye makasi atika makambo oyo, parce que nga na okoka su te. Ye alobi esika maye na biso esuki, ya ye ebandi. Oyebisi Nzambe: ngai nasi na suki, natikeli yo ye, yo moko ozwa sikoyo makambo nyonso. Ame Nzambe aza oyo akutanaka na bato, Nzambe aza oyo achangeaka bavie ya bato, achangeaka mai ekomaka vino, aza capable ya changer caractère ya mutu, comportement ya mutu. Donc ntango ozosengela mpona mobali na yo, senga yango vraiment avec foi et amour. Merci beaucoup, servant de Dieu. Le 17 ezali mpena bien. Bagenre baconférence fo ezalaka mpe bien, bagenre batélé oyo esalaki ezala bien. Soki bagenre nde tomonaki bongo, prochaine conférence de couple ozala pour quand? Parce que namoni bato batikalaki na posa ya mokolo yango. Hein, bazalaki mpenza na bosenga nango makasi concernant le Nazwi temps. baquestion ebele. Bato ya Matadi déjà baza sensibilisé. Mais awa na Kinshasa, na prévoir su na mois de septembre. Na mois de septembre, donc oleka susu mpo na Parce que sensibilisation. Osangisa yango ndenge nini? Parce que neti okomi enseignante, oratrice, na musique, na ndako, na papa, na bana, na baaffaire privé na yo, na bafondation, okomi kabola ndenge? Non, mais koyemba eza kosambela mbala mibale. Kaka nde nazosala conférence wana, naoki mpe kozala wana nazoyemba. Rien ne change. Kaka ndenge nagéraka vie na ngai ya koyemba na vie na ngai ya ndako. Na papa. Y a Na rien ndako. qui change. Je m'organise toujours. Il y a rien qui va. Merci beaucoup, servant de Dieu, Maman Alda, au travers de cette émission, Place des artistes, mesdames et messieurs, c'est l'artiste prédicatrice, si je peux dire bien. Mademoiselle Abi, Maman Bandaka, bon, moi, pas groupe d'intercession, église, moi, mais pasteur Alda Maonga. Jamais, jamais nakokoma pasteur. Parce que, oh, panzanteke, ozo Eza etinda na nga te. Ozo ko restaurer bato au Non. travers baloba ozo Eza bimisa etinda na nga pona te. ya restauration Eza ba ka pasteur te moto akorestaurer motu. Mais vous avez aussi la chose de Dieu. Oui, j'ai la chose de Dieu. Mais ce que le Seigneur m'a demandé, c'est pas d'aller ouvrir une église. Non, donc on porter chapeau à pasteur te. Je m'arrête par là. Eh, et ceux qui ne font jamais église, donc on m'a jamais pasteur, donc comme yo groupe d'intercession. Non, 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 non. Je m'arrête par là. Oh, école d'études bibliques. Non. Ça, c'est pas eza etinda na nga te. Ok. Merci beaucoup, mesdames et messieurs, partout où vous êtes en train de nous suivre. C'est l'artiste prédicatrice, enseignante, la sœur Alda Maungango Nako, Otozana, au travers cette émission, Place des artistes. Mikolo Leka, azaki na showbiz, je dois vous proposer cette chanson. Donc, na showbiz avec sa fille biologique, mais préférée, Madame Masao Priscilla Ngonakoy. Et puis, on se juste après pour la continuité de ce grand magazine Place des artistes. On est toujours avec la servante de Dieu, Maman Alda. Suivons cette image. Gloire à Jésus. Merci, merci. Notre programme continue. Maintenant, j'aimerais bien inviter quelqu'un qui est très cher pour moi. Et nabanzi ke bino nyonso pe bozozela ye. C'est la servante de Dieu Priscilla Ngondankoy. Nous allons chanter avec elle Toyembaki nzembo moko en featuring na album na ngai ya Colonne de Feu. Sikoyo tolingi toyemba na ye, mère et fille. Oyo bobandaki kozela, mama na mwana, nde liloba Nzambe ezoyebisa biso, moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Amen, amen. C'est ce qui se passe chez nous. Dieu est merveilleux. Ekosalama pe pa na yo. Je le déclare au nom de Jésus-Christ. Sœur Priscilla. 103. 103. Bonsoir Kinshasa. Voilà, elle est là. Votre fille, votre petite fille, votre collègue, Oh yes. votre nièce. Oh yes. Yeyo. Nous allons chanter une chanson sans toi. Tango tozalaki na ba tourment. C'est la chanson que le Seigneur m'a révélée. Ayebisi nga, sans toi, tu ne t'en sortiras pas. Attache-toi à moi. Na lolenge nazalaki, na mimona ye nazalaki bosoto. Nasengaki bolimbisi epai ya Nzambe na oyo nyonso nga nazalaki liboso. Yango wana nzembo oyo nautaki kosala yango na album ya Colonne de Feu. Donc voilà, tokoyemba Seigneur prends soin de moi. Et puis tokoti na Sans toi. C'est une chanson révélée par lui-même. Amen. Amen. Seigneur, prends soin de moi. J'ai besoin de toi. Seul, je ne suis rien, Jésus. Tu le sais, Seigneur. Seigneur, prends soin de moi. J'ai besoin de toi. Seul, je ne suis rien, Jésus. Tu le sais, Seigneur. Comment pourrais-je vivre ton amour? Comment pourrais-je Padou Bombusa, cet morceau sans toi a fait énormément plaisir à l'excellence Florent Tiba, ministre d'État de Brazzaville, le directeur de cabinet de notre papa Sassou Nguesso, pourquoi pas l'ex-chef d'État de la RCA qui est en séjour ici à Kinshasa, Ferdinand Alexandre Guende. Tout autant la spectacle, il y a showbuzz. Bandou le bêta manango, makambo esalama nango, orchestration, son. Juste après cet événement, eza na bato oyo batikala nango elembo. Mais eza mpe occasion ya malamu mpo oyeba remercier bango parce que basoutenaki yo, bafuta babillet na bango, baya à l'heure na invitation, basalaki yo kobanda awa ntina ngambo ya showbuzz. Okoki koloba na bango nini au travers cette émission? En tout cas, oyo na oloba na bango, vraiment un grand merci pour mama soutien na bango. Te, mais fanatique bayaki, ozala population te, population Kongo na biso balingi koloba bilobaloba kosakana. Te, mais faut pas kokotaka na biloko wana, le monde parle toujours. Et puis ovanda calme, silence, olobi eloko moko te. Oui, parce que après les concerts, fallait nazonga sur la retraite. Le Seigneur m'avait dit, c'est ce que le Seigneur m'avait dit, après les concerts, bamonanga sur la télé te, namona na soute na bunga. Parce que ezaki combat. Ezaki combat vraiment, ezaki ke au moins nde tosala ba biloko oyo. Moto vraiment na Nzamba solo, eza maseki te. Parce que ba mikolo oyo eleka na showbiz, eza na bato fo batémoigner na makambo Nzambe asalela bango. Oyo bayaki mokolo wana, il y a des témoignages, mais un jour bato wana bazwa occasion ya kotémoigner. Alors diable azalaki content te. Alors j'étais très recherché, même ma fille. Alors il fallait tobatama, tokota so na présence ya Nzambe. Parce que Nzambe ya Allah na Christilia akofondaki bilobaloba bato wana. Voilà. Malgré baloba, silence du chef. Silence, tobima mpe na télé te, malgré bainvitation mosusu tozalaki nango, todécommandaki yango, parce que nde nautaki kolobela ndeko moko tout à l'heure, na bi ngai natambola su te na basentiment na ngai, nasala boye, non. Si le Seigneur me permet pas, naoya te. Même na émission na yo, soki Nzambe ayebisaki ngai na ye te, nakoya te. Tout à fait. Donc nasala su makambo na ndenge na nga te. Soki Nzambe apermettre nga na ye, soki apermettre nga te, na oya te. C'est ça. Mpo ayesai nga, mama Alda, tozomona vraiment su na télé te, oza ya kokita. Nga bi nga nasala compétition na motu te, naza star te. Moi, je fais ce que le Seigneur me demande. Soki abi nabima, nabimi. Soki abi nabima te, nabatama, na obatama. Donc voilà, c'est un peu ça. Napesi bandeko wana vraiment merci mingi, bapambolama. Nayebi ke Nzambe asalaki ya minene mokolo wana. Baoyo bayaki na esprit ya Nzambe bazwaki part na bango, mais baoyo mpe bayaki na esprit ya distraction, bayaki batala, bazalaki curieux ya koyeba qu'est-ce qui se passe et tout, bana mpe bazonga main vide. Mais baoyo bazalaki sage, bayaki na ndenge ya prière, ndenge kaka na bandenge koloba. Bakristo epesi solo, bazwaki ndenge na bango. Voilà. Bapapa na biso bazalaki wana ne Patrice Abano de luxe, c'était vraiment du wow. Voilà. Je ne croyais pas à mes yeux. C'était Dieu. Et puis il y avait la présence de Dieu. Voilà. Na kati ya sa. Qu'est-ce que ça fait au travers vos cantiques? Si vous chantez là, il y a toujours un esprit où ça que moto ayeba kozala transformé, moto ayeba kozala restauré. Ça change des gens. C'est Dieu. Eza Nzambe. Ntango ozosala eloko, associé ye nde na bato oya basali. Naza mosali, naza wana te nayemba mpo bato bamona nga mpo na mongongo kitoko, non. Nyonso wana Nzambe amona yango te. Nzambe aluka les vrais adorateurs, ceux qui vont l'adorer en esprit et en vérité. C'est pas ntango toloba bavrais adorateurs wana, eza ntango moto azoyemba, moto azozwa guérison. Ntango ozoyemba koto, moto oyo azalaki na baproblème azwi kimia mpe azongi lisusu, azwi courage ya kocontinue. C'est ça en fait. Eza kaka mingongo te, eza kaka plein te, eza kaka nini, non. Le Seigneur cherche les vrais adorateurs. Ata bao bayemba mame, ntango azoyemba na puissance et que les vies sont transformées, c'est ça en fait. Alors conseil na bandeko oyo bazotala biso ya gospel au travers cette émission Place des artistes, oyo bazoyemba banzembo yango eza sans vie, osenti ya pas l'esprit, osenti nzembo loko kaka moto alati pantalon sans ceinture, kaka boye. Ah, yo oyoka nzembo kaka moto alati pantalon sans ceinture ndenge? Mais non. Eza te osenti, mais quand vous vous sentez, vous sentez qu'il y a la présence de la personne de vie, le patron de saison qui est Jésus-Christ, est là dedans. Ka nde nalobi eza Nzambe. Tomiyeba ke toa basali, toa bastar te. Tozalaka toujours na esprit ya komikitisama liboso ya Nzambe wana, c'est tout. Tozoyemba mpona pour édifier le peuple. C'est pas mpo bato bamona biso, mpo balobake nga naza boye, bazokumisa o non. Sinon tosala différence te. Différence na biso eza ntango biso tozoyemba, les vies sont transformées. Ntango nazoyemba ya Delix, azalaki na problème moko songolo. C'est ça. Ah, nzembo etouche nga. En tout cas, vie na nga faut échanger, faut naluka elongi ya Nzambe. Eza na sens wana. Soki bandeko baza, tokomi ebele te, mais toza kaka moke, po elanga Nzambe eza monene, mais basali baza kaka moke. Tout à fait. Bareserve mpe bazali, bazoya, bana na biso bazali, baza no ebele, mais tozala nde bavrais adorateurs. Merci beaucoup, servant de Dieu. Au travers de cette émission Place des artistes, actuellement vous êtes à Kinshasa. Olingi mpe ndeke trop baappel, baconférence, kebo mati boye, hein. Donc ya kosakana te nde toza mikolo na Kinshasa. Qu'est-ce qu'on peut garder de la servante de Dieu, de la sœur Alda Maunga Ngonda Nkoy, oyo eza baprogramme no ndenge oza na Kinshasa? Parce que oza na beaucoup, tu encadres beaucoup de personnes, hein. Fondation Bien sûr. ezali, musique ezali, bandeko mpe famille bazali. Ndenge oza na séjour, comment ça se passe actuellement quand vous êtes à Kinshasa? Non, bon, le reste, c'est ma vie privée. Nakoloba bango boye te. Mais pour un programme, il y a activité nanga pour le moment. Dans un sous activité de septembre. C'est ça. Dans un activité te, mais je reste ouverte. Moto aza na besoin nanga, moto yo aza na besoin ba conseil, Comme aza maman, na besoin maman ba prière. Cléopâtre, maman Bilabel avec la seule candidate présidentielle, bapesaki invitation, nga naza na ona otikela yo. Eza mayangani mo eza na Grand Rotana Hotel pour le 14 juillet. Donc vous êtes aussi invité avec notre papa, le professeur Soki Paul, na Kinshasa na oya. Donc le professeur Paul Gaspard Ngondankoy, Bukia Lokonde Fabekato. Engambi losako do bambote ebele basaza depuis quelque part, depuis sa résidence. Na ndenge mama Mbiliabel abi invitation napesaki ya mama na transmettre message. Merci. Godi Mama Bolebe, Mbiliabel, donc, nazwi yango. Donc, Apesaki ngai. Ouais. Donc c'est un peu ça. Na bandi bandeko bazotala au travers cette émission, au travers Place des artistes, qu'est-ce qu'on peut retenir en vous, parce que vous avez une autre rendez-vous au travers cette émission? En tout cas, au travers cette émission, kaka na moke oyo tolobi, na osengaka bandeko, surtout bamarié, surtout bao bazovivre en couple, soki na papa honora yo te, ake kohonore yo, ahonore yo. Bayaka tofanda te. Yaka tofanda te, parce que wana Nzambe ayebi yango. Bozovivre na ekobo, bovivre na ekobo. Papa ahonore yo. Mariage eza kaka te faut tosala fête, bainvité tosala. Non, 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 non. Ahonore yo na famille, boke na église, boke ata liboso ya pasteur moko, sango, abénir bino kaka. Nzambe ayebi bino wana, bokoti en ordre. Parce que oyebi ke bamama mosusu na bavie na biso ezokangama mpo na ye, mpo toa en ordre te liboso ya Nzambe. C'est ça. Hein? Yo ozwa mwana bato, ovandisa, obotisa ye, makambo oza kohonore te, moye mpe mosala no efungwama eza te, makambo no eza ya kokangama, parce que ça. yo moko omikangi. Eloko mpe na koloba mpe na bacouple, tozala na esprit ya pardon, tose pardonner mutuellement, tozala mitema polele, parce que ntango tozokanga mitema, yango nde mpe ezomemela so bafreinage, moye toke liboso eza te. C'est ça. Tozala na bomoko, surtout la prière, la prière, les mamans, les mamans, la prière. Totika mamba barando, totika makambo ya epai na epai, okende boye, bokeba na bafréquentation na bino. Camarade mosusu yo oke kobeta ye liso, oyebi état d'âme na ye te, oyebi comportement na ye te, kaka ye wana nde akobebisa foyer na yo. Merci. Bapapa, boza fidèle na basi na bino. C'est ça. Baoyo bino bozolanda na ya mike mike wana, bakoyela bino eloko te, kaka malédiction sur malédiction. C'est ça. Bovanda na bamama, bozonga na source. Soki osalaki mama mabe, bosenga bolimbisi, botala kaka croix ya Jésus Christ, nde okomona makambo ekokende liboso. Eloko Nzambe azosenga biso kaka yango wana. Merci. Bandeko ya Brazzaville balingaka mpe trop ya Pointe Noire, bazotala mama Ada, okopesa bango mbote. Napesi bango vraiment mbote ebele, parce que baesenga mokolo wana mpe bandeko ya Brazzaville bazalaki, Bazalaki. Mais nazwaki occasion te Mais poso wana napesa bango ata balingaka trop na mbote. Brazzaville. Banzembo na ebetaka kuna ya kosakana te. Tozokende mpe Brazzaville, hein. Tokobongisa. Monsieur Clever. Ouais. Donc, Tokobongisa. la sœur Belle Agnelé, c'est Maman Alda. Donc, oui. La sœur Belle. Belle Agnelé. Belle Agnelé. Eh, En wana tout za cas. number one na bango kuna ko. Ok. Donc, alingaka ko Vraiment, mingi. Sois béni, ma sœur, sois béni. Tokobongisa toya Brazzaville parce que na prometa bino déjà pour un témoignage. C'est ça. Tokobongisa, en tout cas, si Dieu le veut, d'ici décembre ou l'année prochaine et on l'écate. Pas de problème. Tokobongisa po toya kuna. Na pesi pe bandeko ya Brazzaville mbote ba o bayaki. Nazwaki occasion opesa ba mbote te, vraiment Nzambe apambola bango. C'est ça. J'étais très touchée. Bafuti ba bakatisi po baya koyoka conférence. En tout cas, Nzambe abatela biso nyonso pour que prochainement tosala so eloko moko susu ya malamu Kitoko mpona makasi. édification ya mabota na biso. Merci de votre disponibilité, servante de Dieu, l'artiste beaucoup. du gospel congolaise. Vous connaissez très bien Maman Alda Maonga Ngonako Bandeko tout batali biso. Elle est toujours là, elle est dans toutes les plateformes. Banzembo na yo ka télécharger. Vous serez vraiment restauré, édifié au travers ces cantiques, au travers les phrases, les mots qui est là-dessus, dans le fond, dans la forme, venant restauration na yo, na ndenge esengeli. Je dois proposer cette chanson où irais na Bandeko to azotala biso pour na plaisir ya Bandeko to azotala biso. On a obakisa maman de ata salutation na papa. Vous êtes en direct. Oui, hein, je salue mon cher époux. C'est ça. Que Dieu le bénisse. Et puis mes enfants qui sont à Bruxelles, je vous salue. Je vous aime trop. Que Dieu vous bénisse, vous protège. Je vous salue aussi mon frère Délix. Merci, ça me fait très bien. Et votre épouse. Merci beaucoup. Félicitations à elle pour l'accouchement. En tout cas, que Dieu vous protège, Aurel vous bénisse. Maunga Ngonankoy Kodonga Zolanda au travers de cette émission. Donc, spécial one. Donc, ça me fait très, Napesi très, mpe très bana Nzambe nyonso mbote. Nzambe vraiment asunga mabota na biso po tokende liboso. Merci beaucoup, merci. Nous allons retourner à côté de la régie avec Padou Bomboussa. Bah, le 24 yinda, qui tozonga la bino, toyo osola bino, bah, les à côté la, bah, les à kati. Botande me ba kati na chassa bimisika, mera oscillateur vidé te. Eh, ngana tina lola, totika na te. Suivons. Délix, Délix, Fakoum, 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 Fakoum toujours. Ça me fait très plaisir. Fakoum TV officiel avec Deluxe Arnaud Wangi.